parabole moko moni. Moi si ata ko nzetambila. Moi nzetambila. Aza ba potentialité. Moi ça zo préféré atambola mipende nyonso libanda. Ba potentialité bi. Bonjour chers internautes. Ezali émission na bino Tukin Obolingaka mingi na présentatrice na bino Laing Ayei. Lelo eza mukolo ya le 8 mars. Tabandi basi nyo sotango totangi kombo ya le 8 mars ba se retrouver vraiment. Po eza mukolo oyo ba pesa po na ba mama. En tout cas na mikolo nyonso ya mbula ba pesa basi be mukolo moko ya le 8 mars. Nde lelo. Yango biso pe Seka TV totika yaki simate na micro na biso totambolaki de part et d'autre pona kolakisa bino ndenge nini événement yango ya le 8 mars ezolekana na mboka na biso. Le 8 mars yango eza nini? Le 8 mars ba mama bango mo baloba ezali eloko nini le 8 mars? Pona nini journée ya le 8 mars? Yango moni lelo tozali awa tozotambola na micro na biso pona ko sala interview na ba mama oyo tokokuta na bango na nzela bayebisa biso nanu le 8 mars yango eza nini. Yango na sans plus tarder vraiment kolanda émission na biso. Merci. Oui, awa toza na avenue Mama Emo na Masina ndenge ka tolobaki eza journée de la femme. Journée de la femme lelo tozotambola micro ya Seka TV ezotambola de partout na émission bino Tukin to esa bino mbala mbalaka toza na sona frontière te. Partout parce que kenda partout ko ta partout to salaka. Alors on a cadre toujours émission tout qui tozo tambola lelo na ba commune na biso 2 ou 3 communes suite à temps. Alors on a nzela ndenge tozo tambola tozo retrouver maman en panne. Alors na loba mingi te fo ba mo ba loba ba expliquer biso nanu journée ngo eza nini eza ko la liputa to journée vous mezaka nini. Bonjour maman. Bonjour maman Irène. Ba la na biso Seka TV ba ko ba kombo na comme la maman Vicky na vanda Masina avenue Mama Emo. Oui, maman Vicky, tout le monde lelo en panne très bien habillé. En tout cas, Ola Sikitoko. Vous représentez vraiment femme africaine. Bon, écoutez Nina le 8 mars. Et ça pour l'occasion le 8 mars, to ezani alors expliquez na bébé so baba. Le 8 mars, moi za Ola te blamba kitoko. Le 8 mars c'est ça pour la kolata blamba kitoko te mais le 8 mars c'est la journée oya ba maman. Ezate ke pour la taliputa pour nini te mais biso le to comme sango ke ya kolata liputa mais za kapena journée ya ba maman. Eza journée ya ba maman pour na ko sepelisa kaka ba maman kendenge zali mwasi fa tele mape na kata mibale. Ezate ke kaka opo ba mona o lati liputa ba mona teza bongo te. Eza journée ya ba maman vraiment. Oui, na kozoma ministre Mouké, na si je ne sais pas toujours aborder la valeur de la femme. Donc valeur ya mwasi na kati ya société. Koko loba mwa Mouké na kolanta ma valeur ya mwasi ya lelo. Eza vraiment ndenge est-ce que mwasi lelo c'est vraiment la valeur ndenge za kikala. Ah mwasi ya lelo azana valeur te. Bon ndenge zalaki bien que mwasi fa za na valeur mais za la société. Mais pour la komona mwa Mouké lelo yo to komi na moi tozomo la pe ba maman mususu pe ba komi na ba société bazo sala donc eza siko muke muke tozo kene ba maman zozo na place na ya bo maman siko maman zo komi ko valeur na place na ya bo maman. Oui c'est que to serait tout zo maman muke na ba maman kala po tozo maela ndenge ni ko kende liboso pona moi elateli yango ya komi lelo ya valeur moi si to kozonga na ndenge wana o soko che micro tambo zo mona vraiment ki elateli komi ya tina tele bona ebite valeur yango ya bo maman et qui bon moi se doit fêter l'élo. Vraiment est-ce que tu peux réussir en gros? Mais tu peux réussir, mais il faut réussir.
pour nani to réussir te to réussir pe biso ba maman to laksana ba exemple wana to koma ko mona ba maman mususu aza maman mais akombi ko milinga zongisa mwana mukie mais eza bongo te maman il faut mi pesa respect il faut dans la valeur que ya bon maman po bano pe bazwa na sima bazwa rythme na biso ba maman eza bongo soki ozaki en face ya maman o abotio na mukola lelo ko journée na ya ba maman olinga ko ebisa nini nengele ebiselo nanzelelo poko ebisete lokola suwe longa ko ebisa na maman abotio soki ozaki liboso na journal le poza journée na bango olinga ko ebisa liloba nini po pesa motema sengo bon nengana pesa merci maman ndenge oboti ngai mama lelo pe na komi mama ndenge yo ozalaki nanu de biso tozalaki komona o mama mais biso tozalaki bana mike mais lelo nga pe na komi mama na kopesa eka merci. Oui, merci maman. Mot de la fin so ezali moi mbote ka ndenge ezalaka mo opportunité na opesa mbote na ba camarade na ngai place nazo kende na bon marché mama menani Judith mama Mimita mama Ariette na pesi bino bonne journée de la femme. Tokutana kaka na chetemba na zoya kuna tokutana. Merci maman. Oui, quand ndenge na lobaki tozana micro na biso pona koyamba ba mama po leza mkona bango. Na moni pe maman nanga aza pembe nanga ya mwasi kitoko en panne. Bonjour maman. Bonjour maman. Na moni lelo vraiment oza en panne. Comment on a balande so baeba? Comment na maman Ozia? Maman Ozia la monyo lelo na mukolo na bino webi ke lelo na mukolo na bino mukolo ngo ya bino lelo ezaka pona nini na yesa na malade so ba comprendre muke bon mukolo ngo pona lelo biso ba mama ezalaka te ke ambiance mama la taliputa ezaka pona mama la taliputa te mukolo na lelo eza pona biso ba mama bien sûr to la tamaputa to bon ça peut bizaleli ndeni ya kovanda na banda kuna biso ndeni biso basi to kozala moi ça ça utile na société moi c'est pas ko sala musala mobala sala ka moi c'est pas ko sala ngo musala oyo ezala ngo te ke o musala mobala sala moi ça ko sala tete le to mona ba mama mingi basala ba bureau ba sala ba mama mingi basala c'est que ba mama basala utile ba mama mingi ba sala ba bureau ba mama mingi ba sala ba société ba mama mingi pe moi ça zo kumba transco nga pende sala nga bien pona nga na part na nga na linga utu enjour na ko tata auto école na ko mapen chofa na bana kumba ndeti na mona ba mama na transco azo kumba esala nga bien makaston eza pona biso ba mama do eza teka ke mama la taliputa mama te eza mama la taliputa mais ça pene ezali malamu yeba ndenge oswani ndaku na yo yeba do ezali no yeba réponse ni opesa mobali na ndaku do zalaka do bien osala pe musala malamu don eza bongo eza ka mama la taliputa te. Merci maman. Oui maman, en tout cas le lenge na ko lobeza malamu o lobi bien que les appels pour la réflexion au moins ça ngeli ayeba ndenge nini akoki kozala utile na société. Bon tout le monde appelle le oyo moi si na ko lukaka kozala utile akomi ko profiter ko sala mabebele komi mona neti yenda leki papa bablo ko na pe miyango zo mona zo pesa pe pasa ibala moi conseil ko pesa maman oyo tant ba pesi opportunité ko misungam. Bon conseil quand on pesa na ba mama faut za la moderne mama za te ke papa lobi moko ya komi na misatu papa lobi papa za nse ya mati likola papa e ya lokumu te za bien on pesa lokumu te pona biso ba mama faut ozala donc papa zo loba yo faut za na se papa pour toujours tozala ka na se na bango faut za na se jamais que papa zo loba yo mati titi te bon les lokumu te mama faut za na se. Merci maman moi de la fin pendant 2 minutes mingité ezali na journal lelo mon de la fin ezali ni bala na so ba bon pour lelo na pesca na pesi ba bonne fête na ba maman nyonso o ba fêter journée de la femme ba fêter ngo malamu ba za moderne na mabala na bango ba tsa papa chochote ke papa sombele liputa te aza mutema likolo te ke papa sombele liputa te funa bo malibala lelo za mkola sengo ba za ne sengo ba za malamu bon dans na pesi ba mbote bele na yo mo pe na sepe na o. Merci maman. Bonjour maman.
Bonjour Yaya. Nasepeli vraiment comment on a maman nanga. Comment nanga maman Tété bakupa. Merci maman Tété. Ma Tété lelo eza le 8 mars. Mukola ya ba maman. Et la mono pe habillé en pagne, femme africaine. Vraiment impressionnant eza nini on a journal lelo. Impression nanga eza boyeke nzamba za malamu abateli biso pe andimi ko komisa biso na mukolo yango. Eza mukolo malamu pona biso ba mama. Mukolo yake mema biso na kati ya aventure te mukolo ya kokumisa nzambe. Koyeba nzamba na kende mopesi na pema ndazo batela biso. Soki nzamba batela ka biso te mbele lelo biso tokomi na le 8 mars lelo te. Ebele pe ba baleki biso na kitoko to pe na valeur na ngonga oyo mamoni yango te. Ebele na moma oyo baza ebele na kati na ba hôpitaux. Baza koluka secours na nzela ba minga mais nzamba na nimike lelo to mona le 8 mars lelo il faut to komisa nano ya liboso ya mibale to tambola na kobanga yeza te ke memela bisolo yenge po eza le 8 mars to kene n'importe où wapi ke na mela na langwa te zambo ke na komisa nzambe na vanda na ndako na papa to solo la malamu na papa to bongisa venir ya bana. Oui merci maman mais to mona journée on le 8 pas si nous bazaka na maputa. Il y a le 8 le mars égal à Liputa Sika. Les problème c'est que nalata Liputa Sika. Le 8 mars mokolo ba maman et c'est que soto la tamaputa pona lokiseke toza ba maman. Ba maman o wapi. Webi bien que ba maman ne bato liboso yeke Yesu asekwi eza ba maman. Yangwana na za maman il faut na salela ki maman nalata Liputa nde na lati boy. Eza te que so papa somelinga Liputa te ngana luka makele na papa somelinga Liputa te. À part en dehors il y a le 8 mars papa somela kanga Liputa te asomba soki papa nzamba pesi makoki yake a offrir nga cadeau wana akopesa nga na kosepela na ko remercier soki ezate na latika yanga ya kala na komisi nzambe. Oui, tout un sujet où tu dois aborder la valeur de la femme. Alors tolingo exception na moi mukuse valeur ya moi si ya lelo na valeur à moi si ya lobi bo question des la nini. Bon valeur à moi si ya lelo Tomaso totali mwasi ya lelo na mwasi ya lobi. Mwasi ya lobi azaki na valeur. Soki otali la tele ya mwasi ya lobi. Ezalaka kitoko mwasi azotambola zo bomba nzoto na ye. Kwa ibike nzoto mwasi ezala sacré liboso nzambe pe liboso ya mibali. Mais lelo tokomo mona basi ya lelo mwasi azo préférer atambola mipende nyonso libanda. Atambola tikili bozo koka susu te. Tozo koka mebana sikonde bazomi mona lokola azali kolo ya mama. Poeza na mwana mususu na kati ya ndako akobima alati bien alati Liputa likolo akomi na balabala hotel o mwana nanga to yanga te zokera bimaki na ndako bima lolenge mususu na balabala ake komi komisa ndenge mususu na nzambe te pona yeba ya mwana biso ba mama il faut toyeba na komema bana na biso na nzela nzambe kote ya mwana yeba kobanga nzambe bosoki azobanga nzambe akoyeba ke bisika nyonso nazali nzambe azali ata mama nanga ata parent nanga zawa te mais nzambe likolo azomona nga. Oui merci maman bino bozolanda ndenge ni maman bazopesa ba fille na bango ndenge ezalaka pona journée le 8 mars. Alors maman nayebi te soki maman azali so envie maman abotaki bino te maman abotanga akufa. Malheureusement maman sakufi et bongo soki ke maman azalaki so envie na mokolo yango ya lelo yo et liloba nini ngako yebisa epo motema ne bezo esengo. So maman nanga azala envie na mokolo ya lelo nalingana remercier na sombele cadeau ya munene po yene muto asali po etenga nazala soki yako kakobotanga te belenga lelo nazate lelo pe na sepe na le 8 mars te mama nanga lolenga abokola kanga malamu abatelinga alakisinga surtout nzela nzambo ya alakisanga. C'est pourquoi lelo naza envie nalingana remercier na pese cadeau kwa za mama. Merci maman. Oui cher internaute na bandi bomoni anaza na télé de couture. Vraiment to yaki ti pa ba couturière to vérifier si seulement si ya so vraiment pa ba to ngape bilamba po to so remarquer bazla ti bilamba sika ba mo pe ba lo ba journée ngo ndenge ni elekani po na yebi ke baza vraiment sale belé vraiment dans le place na bango te. Bonjour maman. Micro à CKTV côté binoti na kati ya maison awa vraiment journée le 8 mars ngo musale pa na bino zaki ndenge nini. Journée le 8 mars qui na bien et qui n'a bien malgré la crise ne bat la crise mais malé mbeka to sel ne biso ka mwandam c'est-à-dire bozo yambaki moi quelques clients ba yaki pona kotonga bilamba sika le 8 mars ba clients to yambi penza ba koti mais ba misusu pe ba juizi na note ba misusu ba zui mais to yambi quand même
eloko yango yango babatamisala maboko pasi sikoyo bano bazwi te ti re bakosala ndenge nini maîtresse vraiment mpona eza na babilamba mpe totongi neti babilamba yango wana totongi bilamba ebele mosusu evandi nani bazwi te mosusu okoba kaka toosala kaka le 8 mars yango ezalaka kaka kotonga bilamba bongindaka na le 8 mars yango oyo ezalaka nde maputa elatama na des autres le 8 mars yango eza nde bilamba mosala ezala nango kaka bongo baere mosusu bose retrouve baere mosusu mpe bose retrouve te mosala soki ekoti tosalaka na biso totonga na biso baoyo bakozwa bazwi baoyo bakotika mpe batiki neti ya babilamba mosusu yango ya 2018 2019 totongaka na biso kaka boye bamosusu bazwaka bamosusu bazwaka te. Oui, merci maman. Bongo yo moko yebe le 8 mars on ndenge nini. Yo moko lokola maman. Le 8 mars c'est la vraiment nini. Bon, le 8 mars eza journal international ya basi. Donc mokolo basi nde bazwa ki responsabilité ya kozwa pe donc ya kokoma pe ba responsable neti mibali ya kozwa nani banda ko pe en charge. Selon ngande na yebeli nde yango wana. Alors merci maman. Petit qui est... Bonjour maman. Bonjour. Maman balani na Seka TV ba sepe pe ba yeba tout ça boso maman nani. Ozali boso maman Ngalula. Oui maman Ngalula. To sepe pe surtout sur la moi mukie. Et surtout vous avez habillé en panne le mukula le 8 mars. Le ba le beza mukula ba maman. Alors journée on ka moko ya ba maman. Oui. Mais il n'y a pas de l'argent. Les Aranais, les 8 ans, les Aranais, ceux qui les lobent, les mollets, la paix, va comprendre les 8 mars en les années. Le 8 mars, c'est ça mon colo ya ba maman. Et ça quand mon colo ya le 8 mars pas mbaté. Mais moi mon bimba oyo ya mois de mars. Et ça quand moi ya biso ya ba maman. Ezaka le 8 mars te po to salela maputa te ezaka pona maputa te eza mukolo oyo eza ya ba mama lelo eza ya batata te eza ya biso. Alors maman na ebité siko na balandi ozolanda biso le 8 mars oui eza journée maputa te nde bolobi na thème oyo tozo aborder la valeur de la femme na banzi okoki muke ko yebisa biso est-ce que valeur à moi si utilité à moi si na kata société ndenge ezalaka kala eza susu pe lelo ke moi si pas za utile to za pe kana vala ndenge ezalaki to ndenge moi si aza utile na société pona tango ya kala tango ya baboti na biso bazalaki komona lokola basi baza na tina te hein mais na tango ya lelo mikolo ya lelo biso nyonso tokomi pe to telema to sala pona mboka na biso. Oui kona na côté ya musala kala ba mama ka basi ya cuisine lelo pe bakomi kosala kasi na valeur oyo ba mama biso bazaki nango kala na ya lelo bokesa ezali avancement ezali to tozozonga nsima na lolenge mwasi kokozala na société. Oh na ndenge ya ba mama na biso ya kala na lelo avancement ezali pona nini na tango ya kala ba mama bazalaki kokoma na ba bureau te omona kaka te basi kuna na kikuku mais sikoyo ba femme ministre pe bazali biso nyonso tokomi kosala bisika nyonso na ba bureau na basi na mibali tosangani. Oui merci maman. Alors na ba jeune ya lelo na ba jeune ya lelo moni maman za masuki ya pembe ndenge mokili lobi elenga mokili bima suki ya pembe vraiment bongo na ba jeune na suki na ngana bombi yo mona ka yango yo monango e bongo siko na ba jeune o ya lelo yo na bano ya lelo vraiment conseil ni ko pesa bango na jeunesse oyo bazo ya sima lo lenge na bango eza na mabo kese ne pas na bino vraiment conseil nini oyo ko loba pe na bana na opo ba yoka de façon ke ba bana na biso batambola ka na kimia na kobanga nzambe na botosi kotosa ba mikolo nde wana bakobatela mana nzambe. Merci maman ndenge bino mo bolandi maman lobi ba jeune na lelo soki otambola na kobanga nzambe soki otambola na botosi nde okomi lokola bango masuki ya pembe na mutu yango nde sagesse moko mona mwa bakoko yango nde likamu. En tout cas merci maman. Oui chers internautes bonjour. Na cadre émission na bino tuki obo mesana kolanda la présentatrice na bino Irène Laing lelo ezam ko le 8 mars oyo ezali journée pour na ba maman. Journal lelo vraiment eza journée mo kitoko na moi pe kitoko ebimi vraiment eza sengo pour na ba maman nyonso ya Afrique. Lelo eza le 8 mars mukolo moko oyo bongisama pour na bango. Alors micro ya Seka TV et vandaki pe kimiate toza awa na njili toyaki na njili
Dansi bana poto ta kuna tangi ja njili bo se retrouver bana njili nde bakolo bana njili hein. Lelo to sama belé na bino. Seka TV eyaki lelo awa ezo pe bilili pona likambu ya le 8 mars o eza journée ya ba mama. Journée kaka moko o ba pesa biso pona ba mama. Yango zo mona même habillement na nga lelo eza en pagne. Donc jamais na tikala sima. Alors thème ya biso ya lelo ezali la valeur de la femme ou l'utilité de la femme dans la société. Alors to kotambola na micro na biso na ba mama moko na sima mususu na ba opportunité ko pesa en tout cas pour yoka bango bango ba expliquer journée de la femme ngo eza nini. Journée de la femme ngo eza kande ko lata bilamba. Journée de la femme ngo eza kanini. En tout cas micro ya Seka TV etikala ki simate yango pe esali musala nango. Vraiment na moi pasi mukie pour na bande ko na biso o ya beni nezo pesa pasi au moins ana kini vraiment c'est vraiment comme tel parce que biso awa na kisa to opportunité ya ko zala moi à l'aise mukie kasi bande ko na so na beni bazo kufa na ba viol na ba ka ndenge na ndenge vraiment bino mo boyo ka ba mama ba emeka ko expliquer est-ce que eleki na lolenge longo bani topé et sali pasi po jamais je rose une partie à Congo na sengo une partie à Congo na pasi et ça ka bongo te faut toute l'étendue de la République est en sengo. Alors vraiment na tiki bino bola l'émission na bino aux interview au maman ba ko loba. Alors sans plus tarder, suivez votre émission. Merci. Bonjour Yaya. Bonjour. Bonjour Yaya. Bonjour. En tout cas, comment on a? JDT. Et bon yo. Belle vie. Balande Seka TV on remarqué que ba futur maman bazawa. Journée de la femme ezaka ba kokote ba mami kolote tala lelo. O ba futur na biso ya lobby. Ba Denise na Boliva lobby bango ye. Yaya. Na monyo lelo za bien empagne hein, na liputa kitoko. Maman natongaki? Maman mtatongaki yango. Atongela ki opola ta pona nini? Là tu fais la journée de la femme. Ah, et bon yo, batongela ko pona nini? Pour la journée de la femme. Boko wef ça journée de la femme ngoza nini? Maman ça ki bino? Ça nini? Les apona. Pour la biso. Ya yo ko loba, ya azo réfléchir nanu. Eza pona nini? Eza pona biso ya baba mama na ba mikie. Eza mama na ba mikie. Bon yo bakisa le ba mikie. Eza pona lobi to commander tibino. En tout cas, bozola ndaba ndeba loba eza journée ya ba mama, eza journée o bango pe le ba kuma pe ndeti biso. En tout cas, merci. Journée de la femme, ils ont pour tâter, hein. Au lobby bien. Journée de la femme, tant de jours le lobby qui est là, le beau commandé Tibiso, c'est-à-dire, au copier par exemple, par l'âme ou pour commander Tibiso. Au lundi, ils ont pour tâter, ça une réflexion. Merci vraiment na la réponse au PC. Alors, moi, bah, salutation. Maman, c'est maman lundi bino. Bon, c'est maman ni. Mambote. Comment maman nani? Matoto. Kasi tanga como no PC mbo, oyi bandeni yo ndo PC mbo. Na pesi matoto mbote. Na papa Deli. Na ya Ajanelit. Na Foli. Yo pepe sambote na bato balandi yo bakomona kuna tapota la kuna. Bamona bino kuna pepe sambote panani. Na pesi meme na biso mbote. Na pesi ya Moezi mbote, ya Loi mbote, papa Deli mbote, matoto mbote, ya Tegra mbote. Merci Balali. On est toujours dans cette émission. On a bien cette journée de la femme. Bah on peut pas femme non, bah future femme à lobby. Pourquoi pas peut-être aux bango? Alors on a sepelé plutôt aux bango biso. Na ba réflexion na bon qui bino na cadre d'émission surtout qui. To sepelé qui malgré tout autant sa micro na biso na ba maman belé pour la journée ba maman nyonso. To sepelé qui to ya mape pour na bino maman moko. Oh vraiment to zani na kata plateau awa. To reçoit makambo ko belé o etali bo mwasi. En dehors ya ba oyo tokozwa suspect na nzela po eza journée ya ba maman. Alors sans plus tarder, bonjour Mameli. Bonjour maman Irène. Oui, eza maman o tozane ana kata plateau na tozo solo makambo etali kibo mwasi. Maman na biso na okoki suko se présenter mukie pa ba téléspectateur na. Kombo langa mama Eli Yoka. Eza moko ba maman na kati na RDC. Na CP na za interview o ya maman Irène. Parce que tous en mois de la femme, les journées pour la biso basi,
Moi, je sais qui na les cana interview. Oui, merci maman. Alors, tant qu'on le vit déjà journée à Bisobasi, na mukolo moko to pe na mbula moko ba pesa biso mukolo moko. Lelo mukolo ngo ndezali le 8 mars. Na ebité pona yo le 8 mars ya lelo et je réflexionner yo eloko nini. Erbalobi le 8 mars. Merci maman pour la parole. Le 8 mars à lelo c'est pas la eza journée à réflexion pour la maman. Moni ba maman belé ba ebika le 8 mars eza jour ba maman balata maputa. Eza jour ba sepelaka, eza jour balamba ba soso, eza jour ya parité ba papa il faut balamba. Mais pour la maman melioka eza jour ya réflexion. Moni moi si aza mutu oyo ya mutuya. Moni nzambe banda salaki okina Genèse 3. Banda ka salaki Adam ayebeki F fazala. F fazalaki aide ya Adam. Donc moni moi si tanga zana kati ya société même na famille même partout ya ko zala. Il faut que ça kibo moi si na kibo moi c'est ça kaka elambate. Premièrement faut mutu ya moi si esala. Maman azanani, maman za mutu azo me ma charge mobimba ya famille. Maman za mutu azo me ma éducation ya bana. Maman aza mutu azo me ma même éducation ya mobali na ye. Omoni mobali aza kwa mwana liboso na kati ya maman na kati ndako. Moni maman ozo réfléchir et belé mois de la femme le 8 mars be fatala. Banda to banda ki janvier, tu te comme le 8 mars, bi année passée le 2019. Ngai maman na koti sini dina ndako na ngai. Nini onga na bongisi, nini onga na bongisi te. Place neza ko beba. Maman aza muta ba réflexion, maman aza muta ko tala te na la ta demi hollandais, to lelo photo René to zana kimbuta, to lelo fona sala bo to aswani sa mobali na epona asombele lambata en tout cas, wana to zo saki bo moi cité. Tangu ya kaleza ki maman za ki mutu ko vanda kaka la cuisine, juste pour la kolamba, ko sokola bilamba, ko sa musala bo yanda ko melelo, to zo mona ba maman ministre bazali, ba maman député bazali, basi à Valère bazo ke ba Dubaï bazo sunga ba foyer na bango bazali, mais pourquoi papa biso ba maman pe aller le peut-être je peux pas wana te. En tout cas juste. Oui, merci maman na bandi balandi na biso bozolanda ndenge maman na biso a expliqué. Alors na lingi na tuna motuna momuke boye. Réflexion oui ndongo lobi ezamala mukasi. Bokeseni nini penza o ezali ya ndongo ya mama ya kala. Ndenge bazali kozala na mabala na bango na mabala oto somona lelo po ndenge tozo sola boy bamso bazo préparer déjà bakene baba bamso bazo préparer bakene ko saba bisengo. Alors il conseil nini ko pesa na bato lolenge ya bongo. Maman merci pour na parole pesingai conseil ngala ko pesa surtout ten époque ya ba maman na biso bazaka la soumission vers mibali na bango. Mobile atazana mbo taza ko se soumettre toujours pas mobile mais ba maman la biso alelo azotala kaka ke lokola moninga na lata ki boye ngape fula za lokola yake kimbuta ngape fula kinde kimbuta. Non, c'est pas ça maman. Et c'est elle cause un modèle. Ceux qui ngalo na vandi boye na solo ba parce que maman n'a pas zaki modèle. Ceux qui maman la ngazaki na éducation ma benga plengo ko lo ba parole na lo baté. Ezana ba maman belé pe maman ba le beba. Ayebi ko gérer foyer na eto parce que mobala azo sunga ta maman mo bende ko maman aza muto ko za ba catégorie tout même ya ko luka mobala ko za za na ngota ko couvrir bobola mobile na e. Donc la mukola boye ko za embouteillage te na ndako ne be foyer ko ko kabona te pour le mois de la femme ya la tili putate akeki mbuta te. Non, ce n'est pas ça parce que Bible zoloba na proverbe 14 femme sage bâtit sa maison. Alors moi ça maïele abattre la ndako na forme nyonso. Osomona maman de qui moi de la femme mais moi moi réflexion de moi il faut qu'on kanisa na ko sala nini peut-être on va ko na faillite ça ba faille il faut couvrir frère mobali na yo ko ko laita pe bano ko soigner pe bano ko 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 tenga ça ba no classe le pe ba bimi ba to ba ko couvrir bona na bilo ba parents mais pourquoi pas biso basta ko sala ngoto pourquoi quand on tire que papa il fasse ça là est-ce que ne dent on ba pambola ka dan. Pourquoi le cas peut aider Eva Zala malgré Eva bébé ça maintenant ba ka ko récupérer biso maman juste un option ka parabole moko moni moi si ata ko nzeta mbila moi nzeta mbila aza ba potentialité belé nzeta mbila aza ka nzete moko azo bimisa mafuta mbila azo bimisa mafuta nzika ba pola na mutu mbila na osela on musaka mbila na obasela ka pe batumbaku na kata nzeta mbila makoko lezo bima na nzeta mbila na matiti na ye wana ozomona soki eza lembo ya matanga bataka nde lembo ya nzeta mbila
na même nzete mbila ezobimisa kombo même nzete eza moko potentialité nzamba sakata mwasi parce que mwasi ta nzamba tsaka mwana kati ya libumu eza na alliance nzamba salaka na mwasi pendant que 9 mois osala mutu nakati na sali ndenge nini na qualité nini pona bimisa mutu akobima na kati ya mokili et puis to kobimisa mwana ono suki bongo te il faut melisa mwana ana vie ya mwana na éducation mwana so dépendre na pona mama siko to za mama réflexion te yebisanga okogera foyer no ndenge nini okobimisa bana babima lobi bana avenir ndenge nini yango moni ba mama ebele bana ba maîtrise te tozomona bakunu na babimi pona mama base ya ndako eza mama papa te. Si tu que papa est responsable, c'est bien parce que c'est biblique, papa n'est pas responsable. Mais l'éducation de base, c'est maman. Il y a juste conseil, on ne peut pas maman. Tous les cas, maman, il y a moi de la femme, il y a poutate, il y a corénien, il y a poutate, il y a barbarité, mais tous les maman, on doit réfléchir à venir, maman, il y a ban, on peut aller botter. Merci maman, vraiment. En tout cas, la vidéo qui est bien beau, ceux qui n'ont pas sécaté, n'invitez vos gens, chef Katika Pesa. Na yebisa que on a maman moko oyo oko comprendre te tala de grâce sagesse hein vraiment maman na zongilo lisusu na maloba kitoko pe ya conseil bien mais toujours remarquer ce que génération puisque ils ont kende liboso génération réseau si là bano ya lelo vraiment est-ce que ba ko sala pe na lo lenge oyo ya ba maman ya kala bazaki nango bano ya lelo vraiment na yebite museke musala maman wasala ki yo lelo obimi. Mais est-ce que Moussala ya yo et qu'on produit pe fruit na bana oyo bokotika lobby? Merci maman pour la parole. Moussala oya ngai et qu'on produit fruit parce que na bana baza bien éduqué. Parce que ngamo laza bien éduqué. Na généralité lobby te pas notre généralité ba tunyonso. Moussala wana maman bon so to zongi susima. To zongi na mukanda matie eza biblique. Bible lobby na so atanga suka to mona bana ba kotombokela ba parents. Donc ba signe attend yango ezomona. Obi omona roem ona roem obako bunda. Mboka ona mboka obako yokana te. Tokomi komona mona mwana ya quartier 3 na quartier 2 bazana barande balekota na banzila na te. Bana bakolata blamba bakotombokela ba parala ba tozomona mwana mwasala ti kola ya pamba. Kola ate sous-vêtement te na bodia mukia azoleka azana sonité otune pa katele olinga eza biblique eza critique quoi sur moi il faut to vivre biloko parce que en complètement critique et monana eza bongo maman eza teke biso de ba parents to changer bana eza la eza deux catégories hein maman Irene faut ba to na deux catégories par eza na bana oyo ba ko telemela kaka ba boti na bango parce que eza de critique et comme maman il faut to ba complètement nango mais eza na bana o ba ko na éducation ba parents là ba peut to comme la pe ba modèle ba rozala de la carte bible on se nzamba sala ka dédé à sala foi sala vrai donc il eza kaka bon maire la tata sali be fort donc eza be critique ba kuluna ba rozala kaka bana mabe ba cheli be ba rozala kaka ba kimbuta le temps de mon lati moi de la famille nga lati na pona na maman la lina zara propre mais eza la ba catégorie ya basi wana na bana wana ba kimbuta le ba rozala ba pour eza be critique comme maman il faut to vivre be critique pour na comprendre ma parole et mon nana. Oui maman au tu retombes là papa on a qui au passage mon le qui photo sur papa et ça ma bête mais ma belle biso sur maman errieuse opportunité papa pesio opportunité ngo et comme le papa sur ngambo au retour sa mobilité au comme le ko la likolo sous ya mobile o même so comme ko regretter na tite ki mwasi na na nzela libanda pona nini na luka il fallait na to kemba kaka na yebongo donc o kulinga ko sous ko sentir au mobile lobité. Et ça va être sorte de mon pour le conseil nous ça fait ma maman. Merci maman pour la parole. Conseil bah juste on appelle ça la maman moni maman bandana aide la c'est ka aide. Bandana aide maman c'est ka aide mon bail. Les loso qui yon nzamba sungi yo zo zwa koleka mobile na mo bako ko minimiser via mobile na parce que za aide na les loso ba bengo maman Irene maman na ba mama. Bien maman l'intel par rapport à mobile on a peso bana maman. Par rapport à mon bal, on a balé à côté de Ndak. Si mon bal a ba faille, il faut minimiser. Concernant la place à ma maman modèle, en tout cas, il faut bâtir, il faut changer. Moi, ça m'a élu à ton randa, qu'on a effet, mon bal, il faut couvrir en haut. Ceux qui ont un bon, il faut la taille, ça veut dire que mon bal est capable. Pendant que moi, c'est que le babi, le bal, ma chambre, même yanda, même ya banana, avec un rôle, banana, femme est censée. Bibe bengue, moi, ça zoba.
Moi so azala maele te parce que moi ça maele bombaka bo sotanda kuna e. Mais to yo zo bimisa na bengo na femme sensée. Le moi ça modèle la force ça l'effort à Lukanzambe à kota la mabonde li ya ba maman. Parce que ba prière ba maman ba sunga so lo lenge ni maman ko oza na ndako na yo. Peut-être na ndako no na ndaka ba parents ozwa chance tango te. Peut-être ozanga ba parents mo baza ba parents des ordres ya ko bunda milangwa. Yo peut connaître une éducation mais to yo comme na libano ko ozwa mesira ko maîtriser foyer na te zonga ce qu'on a quatre église. Luka réunion ba maman jou ba maman ba sanganaka. On ko apprendre les choses oh yo yeba kite o me changer vie na yo. Et pour la maman a mis qu'à changer comportement les mobile à cher mobile sera bengue seigneur mobile à le ko sera la té mobile à muto faut ko to ça mobile à muto faut ko tombola ye même ça le mabela miso bato même coup tu tout dans moi dans hôtel le papa bonjour papa bonsoir on leki on se dit devant la chambre pour regarder Valère en balle en tout cas kolobeza bien en tout cas docteur pas Michel pardon Zolanda attends couture dans moi si dans le vélo côté là j'ai une chambre est-ce que maman okoka makati okoka penza en tout cas ça passe ko voilà mnokoza bien mais comme là yo mameli ozolo ba vraiment malamu mingi ozolo ba kitoko po pesa conseil bien vraiment en tout cas ba conseil bo so ko ti ba maman te na invité on invité so ki bokola nango su wapi na yebisa ki bino na ko yela bino maman le yebi ko loba na si bo senti degré vraiment toujours que ko ba muke na suka ya émission na biso pona zo tango mingi te na sepeli vraiment ndenge o meki ko expliquer lisusu journal po batu mingi pona bango ba mona on dit journée des femmes ezali puta ba tailleur ba ko mona passe ba tailleur plein pona ko tonga vraiment maman pona bango journée ezaka ya liputa nzoka ene ezaka liputa te eza réflexion mobimba oyo moi si faut ça là o nini asala raté aye bandinga ko sala na mbayasima alors to chite muke na moi pembeni toza na RDC na mboka de sopa tozali na ministre ngana to vandia toza na moi kimia lisasi te le côté mais na bandeko na biso kuna na Beni oyebike bandeko ba femme baza violée ba femme baza tuer kuna na zo seza somo ba okuta libota mobimba ba zui maman ba violer maman na miso bana papa so mona bana bazo mona na so bino ke eza biloko zo sama na est kuna bandeko na biso eza somo vraiment moi lilobani ko ko ba biso bina kisaso moni fete yango lokola kaka bato to fete le mec so to kanisi bandeko na biso to kwa ko fete ngote alors mon nini ko ko lo ba pe parole nini ya sengo to pe ya pasi oyo ko ki ko consoler ba batna biso baza kuno bazolanda biso po bango na minute ba sibi ba conséquences moko oyo eza pasi pona mwasi. Merci maman Irène. Question posée ne salinga passe pe mawa. Omoni place mo boulot eza passe na biso nyonso. Comment na maman baza ko violer comment na maman bato bazo kufa ozomona bato ebele na Beni kuna baza na kimia te. So ngalo pe to vambe to so atona so pe kala kimia te. Parce que wana baza ka bandeko na biso. Mi akoloba to loba nini ngala ndeti ngala ko loba ni pa na yo. Ba konza mboka nde balandela biso makambo wana. Ngana ma Irène zo mpasa bandeko kwa sujet de prière na biso. Tango nyonso nzambo akotaka kimia parce que mtapesa kaka kimia na bamboka la baguerre nyonso ya kaka nzambe yenda simba ka mitema bato. So totali guerre o ya nani ya bana Israël na Pharaon. Mutakata il kamweza eka nzambe bana Israël to bazokima bamoni ba char ya Pharaon zoya bayebe kaka to suki to zokufa mais nzambe ko aza nzamba mawa afongola mer rouge bana Israël bakatisaki Pharaon ko la kiteti na kaka bite il faut la landa pendant kalanda ki ba char ne zindaki me chara ko fato nzamba tese kaka ki aza nzamba mon événement mais ngana za konde maman Irène soki yo nanga na bande ko mususa ba église mususu to zui passe ya bande ko Beni to tiango ya Beni to tiango na mabonde nzambo ayoka kapaza matoyo ya maman Irène yemo ka sabu matoyo pa na matoyo asala misu mo pa na misu motema to ka passe pe nzamba ngaza na motema yango ba benga ke la en colère riche bonté mawale ko zala kata RDC na Beni wana na prière ngana yo soto sambeli na solo comme le quoi ba santu nzamba ko intervenir bande on se ba kozwa kimia. Oui, merci vraiment. Nous rappelez nous que journée de la femme, moi même maman Irène, nous sommes en pagne. Ce qui est là, nous en pagne pour la couturière, hein? La dame, moi c'est mon bien babi, vraiment ça ok pas nous se retrouver qui toque, bah on lui vraiment que autant qui ouais.
en passant vraiment na pesi mbote. Alors to komi presque na suka émission na biso mais na lingaki mameli merci vraiment na oyo lobi suite ata boni mo bebita za jaloux babilora bien boyezo senga vraiment to lobela ba mbala mingi mais vraiment merci na ba o ba comprendre ki te ba kanisa ki journée de la femme eza elamba bazui mayele ko lansa mandengo lobi ben sala lokola ozolo ba liboso ya mama wa bota kiyo pour les journée mama oza mama bien si mais yo poza na mama alors ce qui maman a battu la kiote ce qui maman sunga kiote comme lelo mais pas to fani no awate liloba nini ya sengo okopesa okoyebisa mama tango yepa landi yo boyo ki ne sengo vraiment na moi 2 minutes na tikilota. Merci maman Irène pour la parole. Maman ngam pour maman na ngai na peso kaka merci na souhaito bonne fête. Oza maman oyebi on la salela ki na beke za moi de la femme. Na sepesa ko taki mwana ndenga sala mama na e mama tuka nzamba pambola parce que solo on a vendu bezaka éducation non maman so ki yo bokola nga bien te na ebité parce que irela l'équipe ba te belé la depuis la parce que peut te kaka ay ko luka tina ndaku na ngala ndinga tina réunion ça ART ay bi pourquoi ko luka mameli parce que na la ba potentiel to la ko ba ngamba ko baksa peu plus ta ba vie abantu maman continue vie moulai nzamba pambola vraiment a baxlo o ezangi année 2020 ezali année excellente pour la vie non maman rotika ko lela te biso ba na to sunga tina suka. Oui merci maman ndenge ka ezalaka moi de la faire moi maloba moi libanga na bato ba yebi ba mono pe na nzia bilili moi opportunité pesa melio na yebi te mbote to pesa nani yo moko yebi. Merci maman Irène na ba salutation na ngai na pesi na groupe ART la rancho moni réunion la biso Olandi ngati na kati réunion la biso o ezali association des ressortissants du Tchango ART Asbel bon moni association la biso to la ba devise na biso ezali amour travail na entraide la kati association la biso zomona eza association moko to sali yango juste pour na kusunga pour la construire ba fille mère ba fille bazo telenga na msomo na boti aza na position te muta ko soutenir ya zate azo telenga na mona kata association to zo bango ko laksa bon même atelier ko kota na atelier ko bango na ba charge moto aza na kati association na biso aza na fonte azo lukananga ko débrouiller soki aye to ko sunga ye mona association to za na vision mulai même ya ko so même ba veuve même ba orphelin na kati association oyo to za na kati to za na posa ko sala misala mine na kati association na biso mais la ba salutation na biso oyo nga na opesa la pesi président nga Lushima mo contribution à ART azo sala ke biso lo ba mameli to za la lolengo to za la pesi mbote na libota na ena mwasi na ye na pesi vice président na ngai Wembo Mbote na pesi ya na nga savant noir talaka ya na nga maele makaso abongsa ba TV tala ye bali njili mobima donc la pesi to bomba maete na pesi ba salutation na ye et puis la pesi salutation na mobile na nga pasi balingoma mobile na nga bomwana mobile na nga garder nga tilo la pesi nga valeur ki bomwasi chéri ba bisou. Merci beaucoup mameli mais na ko linga obosa na mkete parce que chaîne to zalipe mko la ngo komone katika pesa. Oui eza chaîne moko oyo ya mwasi moko na nza sage ye moko pe azo ya mama ya sagesse lokola ye moi liloba muke na mama katika pesa ndenge ka ezalaka esika pe azali a sepela susu bomba simesidi to bana ko ya mbala mingi moi liloba ya bien okoki s'adresser na ye pour que ça balandi na biso ba s'abonner ndenge ka za ko bilenge ya boye ezaka na seka. Merci maman Irène pour la parole. Maman katika pesa na saluer premièrement maman toi vraiment na monioté na ebioté na biki oza maman moko malam journée de la femme na surtout bonne fête na biki oza maman oza sage na biki oza maman autant oza de na kata chaîne na oza de moi la réflexion parce que moi ça m'a nda créaka le quoi yo créer non maman la biki bisope tous ab exemple faut to suivre yo donc on appelle un niveau yo zali parce que na zona na katika pesa niveau maele na yo niveau capacité yo zala ngo so que bisope to kolanda yo to kuma pe kwa lolenge yo zali en tout cas ba citation na maman na mona ote bandeko batala ka chaîne na maman katika pesa bolandela ke émission na ye bolandela ka chaîne na ko zala mien bo s'abonner na ye tra ka chaîne wana maman lo ba kitoko boy maman so me voit la télévision nous autres dans la émission oyo à toi tous une femme insensée ceux qui peuvent se maîtriser ou changer comme ma famille femme sage en tout cas maman ba salutation kaka bonne chance et bonne journée. Alors merci beaucoup na bandi to commune sur émission na biso
balandi so ya Seka TV ndenge kana lobaka babilenge ya boye soki ozo on a Seka TV vraiment nayebi te parce que ba chaîne eza nango ebele mais c'est ba chaîne mosusu eza éducatif te ezosenga kotia matoi mpe kotala na ba chaîne oyo ovandi na bana oza na soni te ovandi na bandeko oza na soni te mpo oza à l'aise oyebi ke no makambo malamu ebimaka na chaîne wana. Alors tozalaki na journée de la femme lelo tolingaki te tozala eleka biso boye parce que toza TV ezaka matoi te TV eza bilili vraiment napesi mbote mingi na balanda nga chaque fois baleki nanga lokola Darlene na bosani te réalisateur de tous les temps fils umela na wana ngwende na ba image ya propre beso ate wapi na bosani pe société les grands gérants profs na Pascal tant on attend les grands gérants bonheur muto de ça que ba na poto ba se retrouver na bambisi na makam na banzombo na bamingusu les grands gérants profs vraiment ya yo yango wana boza ebele na bosani pe société l'incole papa na Providence ozwa bilili komona ndenge nini ya yo a développer ki parce que TV za radio tende kana lobaka. Alors pour na lelo na surtout suki awa journée yango pe komo kene na suka na si bino mo bolanda ki ndenge nini ba maman balakisi bino pe ba expliquer bino eloko nini o eza journée de la femme. Alors na ko zonga mom kesima ko tia synthèse journée de la femme ezali liputa te. Journée de la femme ezali ke otungisa papa mabale kufa pona liputa non. Journée de la femme c'est journée au biso ba maman faut tout réfléchir ma casse sur oyo to sala nanute to pe sur berer oyo to zaki na oto ba ko réparer ngo. Moi si ya lobby za moi salelo te. Ba maman so lobby mingi bazaki basi ya cuisine. Donc maman ezaka moi si moko oyo tali maman lubu o tali moi si. Mais lelo te. Lelo ba maman bazo tanga ba kelasi bazo kene même musika. Les mamans qui ba gradué bazali ba licencié bazali ba femme ministre bazali les ba docteur bazali ba maître bazali donc émancipation de la femme et l'évolution de l'ikam et le koni nyoma ça salate ba présidente même ya ba basi bazali les lo mutu nyi ça tanga so ki na boditwa oko remarquer que il y a des hommes et des femmes et si gani moi ça zangi partout basi bazali et na ba réflexion ko tu ya moi si non na so moi c'était mais zoloba mais mi bali basala ka mutuka kabo ba sentir degré ya réflexion moi ça la gagner sur lelo vraiment mutuka même kumbele moi sur mona ke et kumbele za ki toko na ba vitesse amukie donc sentir que c'est la femme qui conduit par rapport à mobile ndenge zo mona ke mobile pas ministre mukie boye moi barside belé. En tout cas, na pesi mino longo nya makasi vraiment pour na journal lelo. Na linga kite journée oyo ele kabino bongo. Na linga kite journée oyo botika na ma image mo ya liputa non. Liputa c'est symbole. Symbole de femme africaine parce que quand on parle de la femme, tout le monde a mingi est là télé Afrique parce que vous avez en Afrique. Alors mon maman là c'est la maman qui te retient makolo. Alors elle a maman msaka ki bonzenga ya moi c'est mingi en Afrique zande liputa. Na respect na bakolo na respect na batu nyonso tango maman zalaka na dépani na so mino ke zarande likambo donc bomoni nga pe lelo bien que en demi pani mais na liputa na ngai lelo vraiment balande Seka TV désormais bo die ba été journée oza journée ya kitoko réflexion journée oza journée moko oyo moi ça zo kanisa eloko nina sala créer moi ça créaka moi ça mutu oyo azo mobile faut sentir papa bibe moko lobby aza aide. Alors mutu ba bengi da aide aza nani c'est que c'est moi mobile alembi moi ça maman ko à soutenir mobile et c'est moi mobile azaki na fight moi ça azu idée a tie wana bombala moko mobile azu raisonnement moi ça mutapa papa mate moi ça mutu te ke ya poulet moi ça kuluna te moi ça moi si oyo bisika moi ça zali ndako wana faut tonga yango bible lobi une femme sage bâtit sa maison journée oyo ezali journée moko vraiment oyo ba maman bolamuka na ma ndunda na ma matembele koteka na moi il n'a pas de son métier lelo mboka na biso soko landi malamu misale komi passe na mboka na biso muto tangi na yo papa za opportunité tangi na mais peut-être ba demande ko tsa bozo simbata sa bozo simbate alors ils ont senga vraiment que maman telema maman telema na mutu telema na nzoto musala ko sala les belé ce que opportunité pesa mila ko na bureau le problème est mais ce pas opportunité à bureau pesa maman créer bana ba kola batanga ba koma batu créer pour na simana yo
oko se retrouver bana ta le bozate mais otikeli bango déjà kolona eloko mo boye ndenga dash mo lobaka si tu me donnes je mangerai mais si tu m'apprends péché je n'aurai plus faim en tout cas ba maman na sepeli lelo kitoko tala na biso ba sabi sobe mo égoïste batiki ba journée nyonso ba bébé ka journée mo ah te ba papa il faut likamo futo zongela on ba pia biso atama 3 mois ba ba zo atama o etikali wana ya biso ka mukolo moko kasi likambo te bo soutenir ba papa bosala qui sage femme ya ngonde likam en tout cas pour na lelo na suite à temps de mo boyebi TVP à temps pesa jaloux makamwa kitoko eza minga koloba na sir boko zona be mission na biso prochain pour na lelo to suki awa to kuteninga na bino vraiment na be mission e kolanda bye bye.